C'est avec plaisir que je me présente devant vous, Bandeko Nanga, pour savourer toujours l'image à Chronique d'Inès TV. C'est moi, Gilmas. Malgré l'occupation, je suis déjà dans le petit cabinet, je suis toujours quelque chose. Je suis toujours à la page, je suis toujours communiqué. En tout cas, retour triomphal, Oyo, Tomoni, Nikimenga, Barcelone, Mama Sociale, Outiko Sala. Atterrissage forcé na kati à Paris, yango ne na ekolobela, yango na kosenga na bino bandeko, écoutez zala toujours parce que ils en a côté mususu oyo balingi ba chola, nga na zoya kaka kuna ndenge ya ko recadrer batu, ndenge zalaka, nga na za tonto ya batu, na ndima déjà ko fingama, alors na koya toujours ko défendre ba cause oyo na moni ki faut ko défendre, place ya kolobela faut na lobela. Après ce jour, mounene ototikota là-bas, quelques semaines, Namboka, Brazzaville, Tomoni, Ser Nabiso Oyo, autorité morale à la team Niki, Akendeki, na Congo Brazza, Kosala Makambunae, ba invitation kili kili, akoutani na ba ministre à affaires étrangères, akoutani na premier ministre, lelo, Azongi na bague mounene na loboko. Donc, ba makambu na ye, eza ko evolue, eza okende bien. Surtout, eloko kamu si batu. Bato ba lobaki ke soki nikimenga komi na Congo, ba kokangisa ye, soki ake Congo, ako zonga te, soki ake Congo, nani ex na ye, ako sala ye boye na boye, soki ake Congo, ako samba, tomoni, des semaines nyoso ba séjour na nyoso na Congo to yokite ke mutakoti boloko lelo to moni na avio azongi na esprit ya bien akitipe na roasi pe na bien boy azana Paris sika bino batu bozalai koloba ba kosala ye mabe bino batu bolobaki ba kokangisa ye bino batu bolobaki ba kopleter ba ko tia plainte contre ye bozawapi. C'est la seule personne dans le monde na monique azana ex ya star mais aza ko boya ko yamba téléphone ya fali mwana mwasi aza ko boya ko yamba téléphone ya fali na niveau ya Congo. C'est la seule personne soki ezalaki ba oyo sika baza ba place mususu ayoni ex na na niveau ya fali abenga ye na bite soki ngaki ezala ndenge nini bangaki bazonga na même ta me charisme ya Nikimenga bi esila ya koma mutu ya ba ministre akomi ko bima na ministre bino batu bofinga ki kya ke kuna aza kobela aza boy bomoni faso atutaki akiti a bonne santé aza ki kuna na ba séjour a bonne santé bofinga ki yeke ake azo sala ba makambo a mabe kuna bomoni bolobaki bokolakisa ba photo ba image ya makambo nyonso kende kosala kuna eza wapi telemaki Karina konza kabino bokomi koloba lokola Karine bokomi koya na balukuta po bo intimide batu mozoko kanabino te na ndenge ya mabete ne naza kolobela sika bandeko na ngai ya Maroc lobi lisusu bokoya na ba image bokoya na masolo, bokoya na emission ya koloba nini. Na uti kotala ba foto ebele o nani NK de Bundes na ba page na e, achie ba nani oyu, ba maroke, ba foto na bango baza koteka ba sigarete, ba ambasade, ba sigarete akala, ba tumbako leger, na ba boutique, na bi ah, si yango sika na komprene ki pourquoi, baleka na tele kofinga kaka mutu pour rien kofinga na bango niki pour rien parce que il faut ba unité ekota parce que il faut ba visibilité ekota po ba soulagement ezala mais eloko na koloba eloko na lingina lobela sika batu pena na ndenge ya mutu ye na ndenge ya logique ba o balobaki groupe team ya bipopo famille bipopo bozae koloba yango soki botali bien baza ko évoluer timo wana boza ko finga ya bipopo baza ko évoluer
association na bango eza kotambola. Bolobaki baza kolukisa mbongo ya koyiba ya kolia bakena Kongo ba kabipe bado. Emonani eza teke makambo ya bilobela eza na ba réseaux sociaux nyo seza wana. Sika boko yana émission nini pona koya ko démentir makambo nyoso oyo niki asali na Kongo Brazza. Boko yana motif nini ba émission nini oyo boko yana ngo pona ko contredire makambo nyoso oyo niki menga oti kosala tis retour na ye na kuna nini na France. Boko ya koloba lisusu ete azwaki mbongo ya nyongo. Boko koloba na bino boy. Boko ki koloba supo telema ke makabu nyosu boza ko monte baku. Boza ko monte lukuta. Telema ke bato baza ko yoka bino. Bato baza ko landa bino de temps en temps. Bozo bango deja en otage. Avec ba masonji. Eza pe na ba mama oyo baze ko sepela na niki menga. Baze ko protokonini kolobele makasi. Telema ba moni ke niki akomi libere, akomi na position ya force, bakomi suko inaye, bakomi ba jalou. Jalousie e bandi ko kota, el bat ba moni ke niki akomi ko evoluwe, akomi na stabilite, akomi na position ya force. Ba o baze ko supporte kaka bango moko ba bandi ko balusile manduki lisusu. Na ba mama baza ebele, bango ne sika, bazwa kabata ya ko benga kabanani, ba ya Maroc, ko koche bango na balukuta, poba le kanatele baya ko demare niki. Sika ngana lobaki deja depuis avant. Mutu nyoso oya ko finga niki, ba oyo pena ya vre, ba oyo balingaka niki, ne faut pas ba kipe makambo wana. Parce que leader nyoso na mboka, soki aza kusala makambo wa bien, ba ko finga ye. Niki, soki oza kosala likambo ya bien bakofinga yo mukolo kotika kosala bien bakobosa na pe yo mais soki lelo moni baza kofinga yo c'est parce que oza kosala makambo ya bien pe makambo ngoza komonana kongole lingaka te kongola sala likambo ya bien kongole alingaka mutu a échoué kongole objectif ya kongole eza komona kongole mususu za ko échoué soki omoni kongola za akomi kofinga yo niki c'est que ozo sala makambo ya bien. Makambo ya bien ne faut pas ozo ezo budget et comment makambo soki ebele soki combien même likambo moko ya bien soki osali likambo moko ya bien tu es dans les bons tant que bana na yo baza ko sepela na makambo za ko sala bana na yo ba famille na yo ba proche na yo yo moko poza ko sepela na loko za ko sala onyo soto koloba, onyo soba obango kuna bakoloba, eza ko kipe penza te. Parce que, muto ya komi pesa penda joa, muto ya komi sepele, seza kaka yo moko. Soki yo sepele na makamboza ko sala, oya ko finga, batu ya maro kata soki ba yena batono ya mafingi, eko sala yo eloko te. Jalousi, eloko na lobele eza jalousi, ya ba mama oye baze ko supporte niki, ba komi komona ke niki akomi na position ya force e komi ko benda ba pe, komi ko pesa jalousie e komi ko pesa jalousie yango naza koloba toujours mutu oyo aza toujours pembeni na yo c'est toujours la même personne oyo ko combattre yo soki o évolué lelo association za ko simba toza ko naza ko mona bania unyao ba boza batu bazaye belo baza ko supporter en tout cas ni association aniki de près ou de loin batu baza ebele kozala ebele na ze ko lobanga liboso boza obligé te kozala 1 million soki boza 5 ba ya vrai c'est déjà assez 5 ya vrai eza déjà assez donc alors bino boza na plus ya 5 donc boza dans les bons ba oyo batu ya Maroc eza la batu soki ya Congo eza la batu soki ya Angola ba oba ko lobela etali bango tanke ba Brazzaville baza ko simba yo ba Congolais ya vrai baza ko simba yo ba Français ya vrai baza ko simba yo pe na Maroc ezana ba Marocain baza ko sepela na yo ba baza ko critiquer ko chrétien yo eza baza ya mike ba Rose Bobo ba Karine ba ngonde groupe na bango baza ko sala mwenyo so ba ko isa yo kaka bango ba boulette moko boy. Mais ba oyo baza ko soutenir l'association ce bo moni de près ou de loin et boza ko sala ba live na bino bozo le ka ba mille déjà c'est déjà bon
Bao baza baza ko le ka déjà mis na live ba se pel na bino c'est déjà beaucoup. Ezana ba misusu ba zana ba 5000 mais ba ya ba ya banani ba actif baza ba fan moko ba passif baza passif baza activité. Mais bino ta boza 500 so boza actif boleki bango déjà. Donc na mini choyo bino bala team niki déjà zongi na poto. Et comme makambo compte rendu. Compte rendu ya makambo sala ki na azala ki sala ki na Côte d'Ivoire. Na kuna na braza boza obligé pa ko ya ko yebisa batu te boza obligé te ya ko yebisa batu so boni ko yebisa bo lobis bo yebisa batu kaka ba clé ba mot clé ya makambo et puis sili bo banda ko sabe makambo su na molili batu ba yeba kate po ba jalo ba komie bele boza ne bandeli bo continuer toujours dans les bons ngai tonto ya bana toujours na lobaka jamais na komemela bino banalize ba inner d'état parce que nga surtout na yebi ke poto eza place ya temps. Nga moko déjà wa na komi déjà na ngonga da 15 minutes fona zonga déjà na ba étude na ngai. Alors eloko na kosenga na bino bolek sa journée na boboto na kimia bolingweza la toujours entre bino ba congolais tout to lingana amour vrai bo partager ba vidéo bo pa bo aimer bo commenter pe bo se s'abonner na chaîne parce que aweza place ya masolo kala mingi te so na sisi ba examen na komi na okoma obligé na uzala pe obligé na konta sala kata live une fois par semaine ba deux fois par semaine pona kopé cela toujours ba tuba news parce que na kozala libre trois semaines na kozala libre pena na kusala makambo yo nyoso na lingi alors boza la toujours scotché bana Tunisie na zoe la bino video na bino na kosolo la to kosolo la penza masolo ya ba makambo akotoyo na kobeta mwa tour na ba video na lakisi to sololi makambo za koya ndenge na lobaki makambo za koya na zo changer ba doni na ba position ebele boko sepela ya tro boko sepela pena na chaîne bo s'abonner boko za la décider bye.